Naziki, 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 pardon, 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 Naziki, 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 Yo sali nini? Abongate. Yo asali nini? Akotika la kobongate. Asali nini? Mutakolela mutapati. Abongate. Moto ya zambe yetu mbambopi pana yo. Akotika la kobongate. Awozala mutapasi. Mutakolela abongate. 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 Abongate, mwana, abongate, soka bongi, famille bongi, abongate. Yo, sali nini na vina? Nakanga. Okanga ngo. Nakanga nyoso. Nakanga nyoso ya ye. Okanga ngo wapi? Nakanga na mboka. Mboka ya wapi? Na mboka. Mboka ya wapi? Usika. Usika. Bominga. Okangiye na mboka na wapi na mboka? Musika. Musika wapi na mboka? Na mboka na bango. Kombo ya mboka? Na boi. Ah. Na boi. Moto etu bambo pimpa na yo. Na boi. Na komisi yo malales. Libere. Libere. Non de Jesus. Semans yo so kotsi na zoto na chumbi yango. Na tumbi yango, nom de Jésus. Moto e pela. Etumbayo, etumbayo, etumbayo. Ozo mona mwana masi, bisika zo simba. Boye bake ebele, dizan, batia ki yo semans na zoto. Me yo zo kanisa, me tala plas mwana masi azo simba. Zadi semans ezawana, semans mabe. Yango Yesu alobi, toute semence que mon père n'a pas semé sera déracinée. Semence otikeli na zoto moto ya zamina ga etumba yango. Fire! Regarde. Fire! Moto etumba. Moto etumba! Epela kuna etumba kuna. Fire Holy Ghost! Moto. Etumba yo kuna. Et rendre yo mal à l'aise. Mal à l'aise. Na lobi etumba yo. Etumba yo. Moto etumba. Alobi kote oyote. Moto. Moto. Kote oyote. Awate. Awate. Yo tieni ni kuna. O tieni ni kuna. Yoka. Oyoki eh. Oyoki balobi richesse ezakuna. Richesse. Richesse ezakuna mutu mususu azokuta nayo azosangana nzoto nayo eza ya bolingote eza koyiba bozu nyoso zabe atie na vine koyiba etoile nayo tala albi richesse ezakuna yo mwa mwasi na mobali keba avec qui tu sors ebele azoloba je t'aime mais aza ami ennemi aza amite aza ami ennemi alingia baby savine olobi kuna te eh richesse na yo za kuna za wa eh siko dengeni ndo zwa ka richesse wana ozwa ka ngo dengeni eh dis-moi explique-moi obi makanaye siko soki obi minaye eloko nini ezo salema tango obi makanaye efula kayo eh makambo ya ya bien. Dès que vous avez dit, ya bien. Et vous avez dit, vous yo. Dit, étoile na avez dit, vous avez dit, vous yo dit, vous avez yo ezo tambola. Avez dit, ozo avez étoile ya mwana mwasi yo. So richesse na ye, bozwi na ye yon so yo zo sepela nango. Poazana étoile, ma kasi. Tango yozo pima na ye,
richesse na ye yo ne ozo jouer yango ye azo lela me yo zo bonga yo zo bonga me ye azo lela ah so kuna de richesse na yo richesse evandi evandi wana ah siko qu'est-ce qui se passe maintenant dengi na zo samela boy nazo benga na yo zo tunanga yo pe okomi kuna denge nini yo komi kuna wo komi awa denge nini omona kie wapi palwa omona kie wapi omona kie na zela na zela omona kie na zela yo zo leka tango monie omoni etoile otelemi olingie ndeko moni kokota bikota kota te yo kaniske kitoko tia kitoko na yo na mutu mutu ka etelemi banyonso bazo telemi bamosusu bazo tuta na pona yo tala ezate ke balingi yo bazo lukande etoile na yo richesse na yo oyo zambe atie na kati na yo yoka mama zambe alobi bona mwasi alobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Maman yoso azana bonheur na katina e denge zambe asalae. Bonheur na yonde balimba yiba. Yo kaniske balengio. Yango ifozala na discernement. Mobali atelemi na balabala. Yo kaniske balengio. Bakomi ko pesa yo ba miete. Me yoso ya yo bonheur na yonde ezo kende wana. Omoni bonheur na yende aye kozwa. Na sambeli pona yo bonheur na yo ekokende pa ya mutu mususu te. Na kombo na Yesu. So bonne ya mama oyonde yo ozozwa. Hein? Ozozwa yonso. Ozo sepela na go. Me ya zo lela. Ah. Lela makasi. Ah. OK. Pas juste que na mabenga na kae. Na tshe milimo wala yuma. Même azangi place ya kuvanda. Partout bazo benga na ye. Partout ba benga na kae. Mais pourtant yo zo utiliser étoile na ye. Eh, awo bonga te soka bonge sili. Soka bonge sili. Ya yo e kobeba eh omoni sadi ya ye azo ite etoile na ye azo gengenango mais soki ye abongi kuna ekosimba lisuste au nom de Jésus na betisi kake ya zambe na ngai na kache esika wana bisika okotaka moto ya zambe echoma yo libe libe Libé! Sors de là! J'ai dit sors de là! Moto et Tumayo! Sors de là! Sors! Nabomi Olelo! Au nom de Jésus! Ma belle Oyo Zamenanga Asala! Emelayo! E fungola monoko emelayo. Pima na zoto wana. Libereye. Nalobi libereye. Yes, moto etubayo. Libosona simanyosu na pelisi moto. Etuba. Na komisyo mala les. Au nom de Jésus. Soa bisakana yo. Bimisa biskana. Bimisa semas na yo. Nabo bimisa semence na yo. Bimisa ngosiko yo. Au nom de Jésus. Bimisa ngosiko yo. Na libere étoile na yo. Na bebisi musala na yo. Na libere étoile na yo. Au nom de Jésus. Asa libere. Au nom de Jésus. Asa libere. E katuba shalaba. Shalaba, aye katuba kayatege. Na tumbi sekel yon suetikali. Na zoto na ye ya mwasi. Na tumbi ango na moto ya molimo satu. Na tumbi ango. Moto etumba. Motu etumba.
Maman, viens. Oui, yo, maman. Ezo so prodia. Orama shande gele boko shinda. Barana mayate. Ezuza parate getege. Na ebi ke uza maman mkolo. Ok, natika yo vanda. Mama, oya zana dozemba. Viens, vanda nan mama, vanda. Mama atalisi mawana. Mama ensemble ya pain. Tika mama vanda. Puna napesa emusara ya kogunza mwa. Yaka mama yaka. Eso so prodika para gatos. Pesa ngai maboko nayo. Eso so prodika para gato bo. Je te communique la puissance de Saint-Esprit. Imposez dans zoto na ya mosi. Imposez. Au nom de Jésus. Na communique guya ya molimo mo santo. Na place wana. Na pebisi alliance yonso. A sala na yo. Pour que vous bendiez vos richesses, bonheur, aux Zambé à Tchéna Katinaïo. Na BBC Alliance Wana. Boyoka ni Yosu, Yako Sanganan Zotun, et Logona Mutuana. Na BBC Ango! Yes. Moto ya Zambé et Tumba. Esu so prodia. Ande keriba koshambata. Ayeka ruba shanta ya. Eros. Eros. Moto epela. Mutu tina makolo. Tina se. Na tumbia ngona moto ya Zambe. Na tumbia ngona moto ya Zambe. Na tumbia ngona moto ya Zambe. Yes. Walelo. Peliza moto. E kashuba ya tege. Yes. Yes. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na komisio mal à l'aise. Na komisio mal à l'aise. Na komisio mal à l'aise. Na bebisi musala na yo. Au nom de Jésus. E kalaba shande. Ma barekateya eroboko sinda baya ayataga taga bisika uvadele etwal nae kake ya Zambe e panza bino aza libere libere au nom de Jésus. Kende libela. Kosonga lisuste. Kende. Kende. Au nom de Jésus. Merci, maman.